Bakuku, bakuku, bakuku na bino, les amis ya canal ya Mimi Selunga TV, apesi bino bambote, balosako kaka ndenge nayaka na esengo nyonso. Nayebisi bino, Nzambe alola azala na bino, Nzambe alola azala na mabota na bino, na bana na bino mpe na mibali na bino. Antuka Nzambe papa, ndenge nalobaka, papa simba mama, mama simba papa, bana bosimba baboti. Antuka napesi bino bambote, bambote, bambote. Wana bomoni mama Mimi Selunga TV na esengo nyonso yanga oyo bozolanda nga, napesi bino bambote. Bobosana te bocommenter, bobosana te bos'abonner, bobosana te boliker vidéo, mpo toza wana tozobebisa baénergie mpona mpe kopesa bino mwa moke oyo Nzambe azopesa biso. Donc na esprit ya bien, ndeko oyo ozotala canal ya Mimi Selunga TV, s'abonner, commenter, partage, tindela baninga, mpo tozokopesa biso. Bato tolingaka kozwa oyo ya mabe. Biso baafricain tolingi kozwa esika baoloba kofinga makambo mabe, biso nde tokei, mais esika eza makambo malamu, bato bayaka te. Donc bos'abonner, bocommenter, boliker, bopartager vidéo epai ya baninga, ekosala bino kitoko makasi, mpo tozofinga te, tozoloba kaka, tozokoéduquer kaka ndenge ezalaka. Bandeko na nga wana, lelo vraiment napesi Nzambe merci, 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 merci. Nalingai kaka nayebisa Nzambe, nakumisa Nzambe liboso na bino, mpo oyo asalelaka biso ezalaka toujours ya minene. Nzambe alola vraiment aza bolamu, aza bolingo na mawa na ye. Yango naza liboso na bino, ngai Mimi Selunga TV. Sa mawa na Nzambe, mbe boyebi nga te, bamisusu mbele mpe naza na bino te, mais Nzambe aza malamu, Nzambe aza bolingo. Lelo vraiment le 24 eza date oyo nabota mwana na ngai, 4e na nga. En tout cas Nzambe alola aza malamu mingi. Le 24 octobre 2014 ezalaki date moko oyo jamais nakoki kobosana ti lelo na motema na nga. Lelo eza témoignage ya moke nayeli bino, vraiment namemeli bino témoignage ya nga moko, mama Mimi Selunga TV. Donc le 24 wana, soki Nzambe te, soki nazalaki mwana Nzambe te, obe nazali na baproblème na bato, nga Mimi Selunga TV, soki Nzambe abundela nga te, mbele mingi bozomona nga te, mbele mingi lelo bomoni nga te. Donc bolingaki kutu boyeba ngai te, mbele se nakundama kala, mbele lelo elingaki kozala nde date oyo bato balingi bana kokanisa mémoire na nga: ah, toyebaka fille moko. Donc Nzambe aza malamu, Nzambe aza bolingo. Mbala mosusu na kobetela bino lisolo yango ndenge ezalaka. Vraiment, en tout cas ezalaka mpasi mpe mawa. Nakoyebisa bino na mwa moke kaka, naza na miniti ebele te. Nakoyebisa bino kaka mwa badétail ya moke. Mama Mimi Selunga TV azalaka na témoignage ya monene. Ti bomonaka nga, ti nakumisaka Nzambe na nga, ti nayembelaka Nzambe, nalinga Nzambe na nga makasi, mpo nayebi Nzambe wana, nayebi monene ya Nzambe na bomoi na nga. Namona monene ya Nzambe, tomona mingi mingi bake kobota, bakufa mosusu. Donc batémoignage eza ebele, eza ebele, eza ebele, eza ebele, bandeko na nga, eza ebele. Donc nga ndeko na bino Mimi Selunga TV, ti bozomona nga boye na bandeko na nga, ti bomona nga esengo, ti bomona ngai nayembela Nzambe, nayokaka soni te. Nazoya na caméra na nga mpona koloba toujours nkombo ya Nzambe, mpo nayebi Nzambe wana. Bafinga, batiola, baloba, mais nga na Nzambe na nga, Nzambe oyo ayebi esika azwanga, Nzambe oyo nazala na nga mandia te, nazala na nga motu soka masanga te, moto balabala te, mais kozwa eza na bandenge ebele. Nzambe ayebi nazala na nga mpe tiele te, soki ndeni, mais Nzambe ayebi esika azwaka bana na ye. Nzambe ayebi ndenge abatelaka bana na ye. Nzambe ayebi nga Mimi nazalaki motu nakufa na 2014, mbe boyebi ngai te. Nde nazoloba, nakufa misu pendant 3 heures de temps, naomona te. Bebe na nga botami, namona kutu te, namona ye après 4 heures de temps. Naye komona mwana kutu après 4 te, mpo bakendaka na ye deya. Nasali, nakobetela bino lisolo ya témoignage. Lelo naye kaka mwa moke mpo nayebisa bino bolamu na Nzambe. Tokangama na Nzambe, Nzambe aya malamu. Soki omoni moto azoyembela Nzambe, soki omoni moto azobinela Nzambe, asali vidéo na ye mpona koyemba, mpona kobina, mpona kolouer, koloba te ke azokomilakisa. Non, moko na moko ayebi Nzambe na ye, moko na moko ayebi oyo Nzambe asalaka na ye, moko na moko ayebi esika Nzambe akamata ye, esika Nzambe azokomisa ye, nini Nzambe azosalela ye. Moko na moko ayebi. Soki oyebi monene ya Nzambe na yo, okokumisa yo, koyoka soni te. Okoyoka soni te soki so sosola Nzambe ya bomoi. Okoboya kotemoigne Nzambe wana te. Okokanga monoko na yo te, okotemoigne ye, okoloba aza malamu, aza bolingo, aza Nzambe ya banzambe. Ndeko, kozalaka na soni ya kotemoigne Nzambe te. Eza kutu eloko ya kotinda te. Moto nyonso ayebi monene ya Nzambe na ye, bandeko, aza wana ako akotatola Nzambe ndeti ba biso ba mimisa elunga boye toyebi esika Nzambe abatela biso, esika Nzambe a proteger, protection ya Nzambe. Accident oyo esalamanga le 24 octobre 2014 na kati ya poto awa ezalaki catastrophe, mais Nzambe aza malamu. Nzambe aza malamu, aza bolingo. Nabota mwana na nga, babimisa ye ya kobimisa, babimisa ye ya kobimisa bandeko. Yango nalobaka heure nyonso, to negligeaka bato te. Moto mosusu akosunga yo, okoyeba te. Nga bato basunga nga nayeba bango te, ti lelo nayebaka te. Moto abengela nga ambulance nayeba te, nayeba te. Bandeko, to negligeaka bato te. Même mindele oyo ata balingaka biso te, mais basungaka. Mundele moto abikisanga, bandeko. Un jour na obetela bino lisolo, mais lelo nalingaki kaka namemela bino mwa ata 10 minutes mpona koloba monene na Nzambe na mpona kopesa Nzambe merci, mpo nalobaka eza anniversaire ya bebe na nga, mais eza mpe anniversaire na nga, mpo nabotamaki ya sika mokolo wana. Nabotamaki ya sika, nazongaki mimi ya sika mokolo wana. Donc ezalaka anniversaire ya nga na bebe na nga. Ye abotami, ngai mpe nawutaki. Donc wana ezalaki nde nasekwaki kosekwa. Nzambe alingaki te, mpo soki Nzambe apermetaki, nayebi te. Donc yango nalingaka na nga Nzambe wana. Moto atiela ne nga kali te mpona nasalela Nzambe na nga. Mutu ajuge na ye nga te ke oyo nabineli Nzambe na nga na video nasa oloba ke nazomilakisa, mpo naza na Nzambe solo, mpo nasalela Nzambe wana, nayebi monene na Nzambe wana, Nzambe aza malamu, Nzambe aza malamu. Bandeko, Nzambe aza malamu, tokangama na Nzambe. Nzambe aza malamu. Soki Nzambe abateli te, oyo akobatela akobatela na pamba. Soki Nzambe atie brique ya liboso te, moto akoya kotia brique ya fondation, ndako wana ekotelema te. Nzambe aza bolingo, tokangama na Nzambe. Nazoteya yo moto moko oyo oyebi monene na Nzambe, mais onyoraka yango. Ozomona Nzambe aza na bomoi te, ozomona Nzambe asalaka te. Nde kokangama na Nzambe, yeba monene na Nzambe, salela Nzambe na bosolo, salela Nzambe na bosolo. Kosalelaka Nzambe na ntango ya pasi te. Babiso bamemi oyo, soki tosalelaka kaka Nzambe na pasi, ntango mosusu mbe na ngai nabika te. Mais lokola nayebi Nzambe oyo banda bomwana, nayebi Nzambe malgré nazalaki jeune fille, natambolaki mpe na banzela na ngai etake jeune fille, mais nayebaki Nzambe wana, nayebaki toujours na se ya makolo ya Nzambe. Nzambe aza Nzambe ya mawa, aza Nzambe ya mawa. Bandeko, kangama na Nzambe, omona bolamu ya Nzambe. Kangama na Nzambe, omona bolamu ya Nzambe. Bandeko, bopesa biso ba joyeux anniversaire, boyembela biso ba joyeux anniversaire. Nzambe aza malamu, Nzambe aza malamu. Nga moko nazoyemba ngo na mwa lolenge na nga oyo ka Nzambe apesanga mwa mongongo na ngai, nayemba mpo na nga na mwana na nga David, David Molongi, David Molongi. Mwana oyo azalaki na libumu, nayebaki déjà bitumba ekoya, nabaki mwana okomboni eza David. Nayebisaki mobali na nga: "Papa, mwana okomoni ozala David." Wana eza babiloko ya kati. Nayebisaka mobali na nga na zemi ya 4 mois: "Papa, mwana okomoni ozala David. Nazomona bitumba ekoya, mais na kolonga. Komoni ozala David." Wana nazokosa te, Nzambe alola aza témoin. Na mitiki mopepe na yo etindika ngai, maboko na yo na mokongo na ngai etindika ngai. Ya mbala oyo eza elamba ya nkembo, miso emesana komona eloko te na bomoi na ngai. Ya mbala sambo oyo ekomona eloko. Lipata oyo ya moke bozomona ezoannoncer mvula, mvula ekonoka, Akabe akomona. Nga mosali na yo nakokufela na ila maltete shama. Nga mosali nakokufela na ila maltete Yesu kino namona babaoba babongola maloba ngai mimishi nakolongwa mokili oyo na humiliation te nga nalengalenga te naza ya Nzambe lisusu natepatepa te alliance eza makasi Nzambe oyo aye moko na moko ayebi relation na ye na Nzambe ndeko so oza na relation malamu te na Nzambe bongisa sala alliance ya kitoko na Nzambe omona bolamu ya Nzambe kolinga kaka komona Nzambe te na ntango ya pasi linga mpe Nzambe na ntango esengo Nzambe aomona yo. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire à moi. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire à toi mon bébé Davido. Joyeux anniversaire, zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag viel Glück Davido. Zum Geburtstag viel Glück, mbotama elamu, mbotama elamu, mbotama elamu, Davido na mama Mimi, mbotama elamu, nga na botama na nga mokolo te me eka nde nayebisi bino, donc Nzambe apesaka nga su vie lisusu ya sika mokolo wana, yango napambolaka ye. Napambolaka Nzambe. Mana Viviane na mana Viviane na papa Simo bambote ebele. Bandeko nyonso bolanda video na ngai ya moke oyo napesi bino bambote. En tout cas nasepeli, mais eloko ya suka na biso ndeko, kangama na Nzambe, kotika Nzambe tata mikakatano, ata ba problème, ata pasi, ata minyoko. Kangama na Nzambe kotika ye te, ye pa kotiko te, ko deceptionner te po ya deceptionnaka bato te. Merci beaucoup les amis. Ciao.